Shalom peuple de Dieu, shalom bana na Nzambe, eza oyabino évangéliste Jean-Baptiste Manzini. Na ina message moko kona dimanche oyo le 5 novembre na commune de Lancelle, quartier Plaza. Donc to za la kuna na église Nouvelle Jérusalem chez pasteur Jacques Kavengele. Boya ebele, boya ebele na célébration Yesu wabishima. Elongo na papa Jojin Kashama. Kama ona wazalawana, tu wazalawana dimanche oyo, tu wazale bele deja na 14h. Bo zalawana, Jean-Baptiste Manzini, tu wukumi sanzambe. Zami munene, sima uchi mune, uringa yeba zami munene. Abo yudaka kwe na mugwa, chilobo yeye, chilobo. Boye bele, wabishima, wabishima, ni malu ya kukema, ye, Yesu, wabishima, ye, Yesu, wabishima, ye, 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 ni malu ya kukema. Toko yomba wabishima, ensemble na iwa, Jojinga Shama, ezana numero 38, na avenue Ngamaba. Ngamaba, na avenue Ngamaba, numéro 38, référence non loin de l'Orphelinat. Na plaza, na sele, dimanche, oyo, tozale, bele, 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 tozala wana, zamana lola, arozolo kumu. Merci.